Bandeko balandi mbote na bino boyi malamu na kati ya emission na bino mokolo ya lelo na kata calendrier africain tozali mokolo ya konso motukumba na mitano sanza ya zomi mubumo kama na tukumisatu tokoti na kati ya bopemi ya sambu uzo sukisa bopemi na kati ya sanza na biso pe tozali na eleko ya kisiu eleko ya malili makasi botala ka bino mokonde ngi tolati pote malili l'équipe ta makasi pe ko kauka makasi ekeli na kobala na na calendrier gréco-romain, où est Ozali Mukoloya, le 30 juin 2019. Bansoto Yebi, tant le 30 juin 2019, et Sali Bongo Mibou et Bélé. Petro Kanisa, pour la Mukolo Malelo, pour la Ninité, et Dalaki Bongo Mukolo, Yalipanda, depuis l'indépendance, ya Mbokanabiso, République démocratique du Congo. Mukolo Oyewapi, roi, Baudouin, a prononcé un bon discours au Parlement, paix. Président Kasavubu, premier président Nabiso, Yambo Kanabiso, P. Oye Soussou, premier ministre Nabiso et Yambo. Talumumba, prononçara discours Yamakasi, Oye P. et Touchara Mokil Mobimba. Kasipona Mokolo Mwango, Lokola, l'État, Alobi, et dans Mokolo Yaméditation. Kasibiso Nakata Méditation, de Tunibi Moutouna. Est-ce que Yasolo, République démocratique du Congo, et Zoa Penza Yasolo indépendance, pour être système politique de Osalela, Yabapaya. Système éducatif, il n'y a pas de spiritualité, il n'y a pas de problème. Est-ce qu'il y a solo Congo et soit indépendance pour être Mibeko, on est sur ça, il y a Awa, il n'y a pas de problème. Surtout, il y a un bisou Moko. On va se plaider, il y a un bisou Moko. Dépôt de la méditation, il y a un bisou Moko. Méditation, il y a un bisou Moko. Est-ce que le Congo est indépendant? Dépôt de la méditation, il y a un bisou Moko. Le léopard, il y a un bisou Moko. Le léopard, il y a un bisou Moko. Le léopard, il y a un match, il y a mis ça. Est-ce qu'il y a solo? Bakolonga, bakolonga te. Tokolonga, tokolonga te. Bituna eza ebele, kasi biso tokotali sabino boye. Soki ya solo tokolongwa, eza na kimia. Soki pe toleki na bongo na kimia. Po ete tant toza na kata kimia, toyeba esika ba mbebe ezali. Po esali mibu ebele, po leopa bazwa susukupi te. Bakenda kasu musika te. Kasi toto mituna mutuna po na nini, esala marabongo. Eza pe moko pe ya journée ya réflexion, po na biso banso, toka ko réfléchir, toto kanisa. To médité nango penza. Est-ce qu'il y a solo léopard a zo recoupé pour nanini? Da sumutu na mi balé to tinu pona mokol malelo. Le batata ba mama daki manaka na so mokol malelo. Kasi bon mesa no to zanga te ko tombela bongo mbotama elamu mabudi banso basa bisika na bisika. Pour nanini te lelo nengwa bungi lutumba. Oyo batali mama moboti ya ndeko na biso moko monteur pe cameraman ya makasi na kati ba monsi samu tata Ntsimba. Le to tombeli bino Mbotama elamu na bino nengwa esika bozali tikete tata mokili asunga pe apesa bino nyonso oyo bozana ngo posa de totombe susu mbotama elamu na babundi banso bozali bisika na bisika pe totombeli bino mukolo ya konso elamu na bino banso babundi bozali bisika na bisika ozosala makasi ya kopanza bongo susango na mokili mobimba de tokutani na manaka oyo ezali koya manaka ya baindo.